Mbutu, la famille, tokota, makambu awa eke ezongi la famille. Makambu a somo, makambu a kubangisa, makambu nde, makambu kande na lubaka toujours et encore. Tambola mokili omo na makambu, botama pe congolais, o yoka elengi ya kozala congolais, na système moko ya bien penza mingi makasi. La famille kande na lubaka, soki ya kolobe ezali, toko ya pe tobeti masolo. Soki ya kolobe ezate, en tout cas, nga penza na zalara mwasi moko a fier, mama moko a fier. Donc ce ya koloba ezate na koyate na zalaka bongo. Donc ce bomoni nga na ye seke ya koloba ezali yango etinda nga kaka mama loba kovandi sakimya te loba ezala bongo. Na minute okande bomo na miniature toye lisusu na mama Olive Lembe Kabila. Mama Olive Lembe ebele ya bato toye biye ke azalaki première dame. Kilelo oyo tokobenga ye ex première dame. Pourquoi? Parce que Azali Soussou, première dame, yambo kanabiso te. Na minute to na moment oyo première dame yambo kanabiso eza Mama Denise Nyakero Tshisekedi. Kandenge to yebi biso nyonso. Ebele abatu wako yako tu na mama sikoyo nini na mama Olive. Yo bongo na mama Olive, yango lingela ka mama Olive nini. Eh la famille. Avana loba mwa eloko, kandenge zalaka. Tao na sala ka bemisyon bande konanga ba futa rangate, s'il vous plaît. Oto sala ka ezala ka analize. Kanenge to yebi moutou na moutou sala ka analize, bino wotu ko sala ba analize na bino na ba commentaire. Ezate ke no soki na lobi mwa li kambo moko boye, ke no ba futa ki mama etualine te. Ba futa rangate, ngape ba mbongo mosusu bande konanga na boya. Ka soki eza ba mbongo ke no na ya ko sambu sa moutou, na zwa kango te. Ezala ka bongo nga na zamwa na nzambe donc na landela ka surtout et encore mibeko ya bibilia ndenge eyebisaka biso la famille eza mwa bongo voilà na ye lisusu na mama na biso Olive ta ndenge boyebaki mwa mbutu ezalaki somo sur les réseaux sociaux mama na biso Olive Lembe ayaki pona ko accuser pona koloba ke no ka ndenge eza boye ba kote la bango na ndako balingi baboma bango. Selon elle, alobati ke mutu oya tinda ki batu ba ya kobuma ye, eza papa na biso Jean-Pierre Mbemba, ebele ya batu tolanda ba video wana ba propos surtout ya mama na biso Olive Lembe nga kutu na emission na nga mosusu, o na sala ya mama Olive, na zwa ki kama loba muke, o na tiaki. Mais lelo o la famille tolingi toko ta sikoyo en profondeur, ya makambo place nyonso ebanda. E uta wapi ezala kipe ndenge nini la famille. Kande na lobaka toujours chez Etoiline Ines TV tobeta kama solo ya nyonso. Ezala ya bana nzambi. Ezala ya batu wa maboke. Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zalina solution. Yo oyo okota menopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binote faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Posa ya mwasi ekima yo qui mobali et telemaka bien te awa yo kayango et telemi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli telendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman kakana des jours ya pamba omoni changement total bona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango to awa ozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Moi
moi sensibilisation quand dengue zalaka na système moko ya bien na système moko ya kitoko gafker ayeli biso ba masolo moko ya bien gafker ayeli biso ba makambo moko ya kilikili ba makambo moko ya kafu kafu pe ba makambo moko ya kitoko balobi na gafker bika na yo libela na gafker okosimba na yo mwana na gafker bande konanga nde place ba solution evanda pona baba mama mosusu omoni ke no matrice na yo eza lisusu moto te hein o mela makasi pona okanga na okanga zemi peut-être na zemi na liboso botaki donc na lombangu nyonso. Mais tant que l'ingi obota li susu omona keno e o simba kate, benga gafker. Eza na batu mosusu omona azu benza zemi. Mais après un mois, deux mois, omoni zemi longwe. Benga gafker asunga yo. Baka wana, gafker nde numéro 1, na système moko ya bien. Kote ya ba papa, kan denge to yebi ba papa ebele, lelo ba zonyo kwa ma. Pourquoi? Parce que ba milaka na bango biloko ya bololote. Eh ba milaka na bango ka bati babilo kwa sucre ba masanga yango esali ke ba papa ebele makasi ya kibo papa ezali susute na minute oyo benga ka gafker kuna ba solution ezali na boyi na nga mwasi na yo aboya yo eh papa to mwasi abando bi makali banda na mibali misusu yo zala bien te. Salut cher boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance. Salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Boutchou, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo na yeli susu na mama na biso Olive Lembe Kabila. Nini zo le kala famille, makambo nini et sali que non, Étoile Inès TV, Aya Kobeta ma solo. Congolais, congolaise, partout, Ozali Kota Labiso, Toyelio, offre Oyo, Ezali, Nakati Yamaluku, vente Yaba terrain, ya 20 mètres sur 15. Awa na kati ya komine ya Maluku ba terrain o ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali ba terrain oyo ezali na problème ata moko te. Ande ko na biso ezali kotala biso, contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino, contactez biso pour na ba précision. Ba terrain oyo ezali kote kamana $350 ya pamba. Na $350 ya pamba ozui terrain na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozo somba à partir ya 5 terrains. Donc à partir ya 5 terrains mata ozali na possibilité ya kofuta ndambu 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 ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kuna yo. Contactez ba numéro na biso o ezali affiché pour na beaucoup plus de détails. Ba sensibilisation ya kitoko pe ya kafu kafu ezala nango ka na Étoile Inès TV. Kande na lubaka, hein la famille. Nga awa na ya ko pesa conseil na ya ko sala ba analyse. Ba mapango yango yo s'il vous plaît. To sombe la rabana na biso ba mapango. Papa mama de partout la na ka Étoile Inès TV en tout cas. Kanise la bana na yo, kanise la pe future na yo moko. Ezana batu mosusu ye depi ya kenda poto. Donc ye na makanisi na ye, akanisa kanisusu te ke non nenge zaboye. Lobby to apre lobby, ifo na zala na mwa quelque part, na mwa place na nga moko o na kutiko vanda. Batu mosusu makanisa kana bangote. Omo na ye penza na mutu na ye na makanisi na ye, ezaka ke non, nako to fute laka. Bande konanga boko la, lelo to lobby o zala na ba 70 ans. Est-ce que okozala toujours et encore à mesure ya ko fute la randaku to ya ko salaka wanezaka mutuna na système kaka bien yango bandaku $350 ya pamba osombeli bana na yo lupangu okomi pe polo lupangu na système moko ya kitoko penza mingi makasi voilà. Tozonga na mozindo na biso ya makambu, tozonga na mozindo na biso ya analyse na biso kanenge to sala, toye lisusu lelo na mama na biso Olive Lembe Kabila, ex première dame, mwasi penza ya Raïs Joseph Kabila Kabange.
Bande konanga ninye zo leka. Hey, toalini nestivi lelo aye na makambu. La famille. Bon, toko tana na mozindo, kanenge mama na biso, selon ba propos na ye, alobi ke, motu atinda ki batuba kote na bango, c'était papa na biso, Jean-Pierre Mbemba. Déjà dès le départ, biso yon soto ye bi Jean-Pierre Mbemba. Aza motu moko ya très calme. Aza papa moko aza kana bi loba loba te. Toyebi ke na manda ya Joseph Kabila. Boyokani entre Joseph Kabila na Jean-Pierre Mbemba ezala ki te. Pourquoi? Parce que Jean-Pierre Mbemba ezala ki opposant. Et ce qui est normal. Kanenge toza na kilelo oyo. Papa na biso Félix Tshisekedi. Yende aza na pouvoir. Siko toza na ba opposant na ye. Ba opposant na ye toza na ba Moïse Katumbi. Toza na ba papa na biso mosusu eza nani. Martin Fayulu, baza ba opposant na ye. Sikoyo, soko za opposant, men na kote na yo, yo pe obunda kaka, ke na zwata pouvoir, na makasi na nga nyoso. Batumosu bazala bongo. Batumosusu, bakozala na patience wana keno, na lingi na zwa pouvoir, na nzela ya bien, na nzela ya kitoko, na zela manda na ye esila, pour que to sala ba vote, soki na zui, gloire au Seigneur, wana na komi président soki na zuite mutu mosusu akokota sikoyo pona kote ya papa na biso Jean-Pierre Mbemba na Joseph Kabila kabange bandeko nanga makambo ezalaki mwa ebele jusqu'à ce que papa na biso Joseph Kabila akendaki kofunda Jean-Pierre Mbemba donc tin manda nyonso mobimba ya Joseph Kabila pona batu o bayebaka te manda mobimba ya papa na biso Joseph Kabila za la première mandat na deuxième mandat pe papa na biso Jean-Pierre Bemba azalaki ya kokangama yango bomona ki kimia ekota ki ya makasi na Kongo na biso na kote ya papa Jean-Pierre ezalaki bongo donc ba eko libere ye kaka tangu manda ya Joseph Kabila eyaki kosala nini kosila tango Félix Tshisekedi akota ki pouvoir yango yaki kosala keno ye pe de son côté azalaki ko ezala libre na ndenge moko ya bien. Yango sikoyo, kimbutu mbutu wana bazalaki nango kala na ebite soke kontinuara kaka ti lelo, to eza kaka biso moko boyebi hein, la fami. Kane ezalaka, ozana mbutu moko yebi ke ngana oto yo kanakate. Siko soki likambo mabe kweli yo, na makanisi na yo ozala kaka, eko ki ozala kaka mbuto yo, paske to yo kanakate, et puis mutoyo de nature aza mutu moko azala kamaka makasi to ebite soke za bongo hein parce que mutu nyoso abangaka makambo soso o etwali ni nestivi lelo amemeli bino eza comparativement a ce que mama na biso Olive Lembe alobaki alobi d'ailleurs peuple congolais il faut e remercier kabango pourquoi parce que na Kongo na biso, mutu alakisa batu kolata veste. Ezalaki nde Joseph Kabila kabange ye mutu alakisa batu ebele kolata veste. Yango yaki kosala mwa mbutu mbutu, epa ya ba Kongole ebele. To muna penza na ba commentaire. Ezala batu mosusu kutu wa benga nga ba lobi mama etwali nsiko likamboyo. Yo penza okokota ngo te. Ba makambo aboende, ba makambo tulingaka oloba. Obete la masolo. Kandenge boyi mama etwaline aza mama moko azalaka na ye okipe moko pa possible kote mosusu musala kote mosusu sala ka bemission kote mosusu ndako ezozela papa ezozela bana bazozela ezalaka somo hein la famille mais je m'étais dit que non avant moi et si là makambo ya ta soki ezozala 2 semaines après na koyaka kobetela ngo li solo yango siko lelo na ye to solo nanu makambo abiyemo to sola nanu makambo kulata mama Olive Lembe alobi ke no nenge za boye mutu alakisa ba papa kolata veste ezande Joseph Kabila kabange nde mutu alakisa batu ebele ndenge nini balata ka veste bon tozonga nanu sima tozonga nanu sima la famille bon to mando mona pe mobutu abando lata ba veste hein nga penza na mona mobutu kolata veste soki to zongi pe na ba president Kasavubu, bango pe balata ba veste. Ata soki to tali na ba photo na bango, ba veste pe ezalaki.
Bon, je ne sais pas. Ezana veste sur taille. To, ezaka katika ngana la ta veste. Parce que ceux qui t'ont zongi pina ba photo ya kala. Tango Joseph Kabila abandaki. Tango azaki président ya sika. Ceux qui t'ont tali ba photo wana. Hein? To mona pe ke no ba veste ezalaki. Mais qui le lo oyo bino moko bo mona chaque année. Ezana ba veste ya sika ya kitoko ezo bimaka. Bon, on va ta wana pe ba veste wana pe za ki kitoko. C'est long ba ta wana ba époque wana. Mais o ezo ka musaka ba ebele ba Congolais ba zo mituna ala kisa ba nani kola ta veste et surtout veste ndenge nini. Oyo ye mama na biso Olive Lembele lo zo betela masolo ke non. Joseph Kabila ala kisa ba tu ebele kola ta veste. Bon. Na makambo nyonso na koki koloba premièrement ne kosenga ka bolimbisi na ba ndeko na biso ba Congolais to yebike ba propos ya mama na biso Olive Lembe ebele ya bato basepela na bango te ebele penza ya bato basepela ki na ngo te ndenge alobaki ndenge asololaki na ye kosenga bolimbisi ka ndenge boyebi mama etwali na zamu sala Nzambe biso tolingana na biso makelele te tolingaka er mosusu tozala kimia. Er mosusu makambo nyonso ekende bien etambola pe kitoko na kitoko nyonso. De l'autre côté, conseka na opesa na mama na biso Olive Lembe. Déjà toyeba mama Olive Lembe tango azalaki première dame. Abandai déjà koloba na assemblée boye mona er mosusu bapesi ye omona lobi er mosusu akendo visiter ba mama kingandi omoni alobi. Oh, tout le monde a kaipa ya maman Denise te. Maman Denise, c'est vrai, tout le monde a kabango. Au moins, a ba mariage, bongo, ba invité bango. Au moins, a maman na biso Denise. Na papa na biso bakei. De l'autre côté, ceux qui m'attendent, Zali. Surtout, a ba tumine, ne kan denge, tout le monde a ki moi si a papa na biso Marcelo Tounasi akufaki. Tout le monde a ki présence, y a papa na biso Tshisekedi. Na moi si na ye, bakenda ki pour na consoler bango, ce qui est bien. Alors, pour na rotala ki makambo susu soki eza na ba réunion moko boye to mona mama Denise alobi to mona kango te kane to mona ka na ba pays mosusu to mona ka mingi mingi basi ya ba konzi na biso koloba te to mona ka bango te don na ba réunion ya minene to mona ka mibali na bango nde balobaka eza la tala ba réunion ya mike ka nenge za la ka mona ba opesa ba garde ya basi na bango nde bakoloba même moi si première dame to mona ka ye ko s'exprimer te eza elo ka to ye ko senga na mama Olive e mosusu ta mosusu biloko ko koloba hein e sala ka ke ata bato ba bande ko considérer yo makasi o mona parce que ba yebi ba komi ko comprendre ke hey, mama o ya za kana biloba lobe o mona ta considération e kitaka yango ezala ka toujours malamu ngana lobaka toujours. Réputation ba somba kango te. Réputation ba batela kango. Er mosusu biloba loba na biso. Ebi misaka makambo moko oyo peut-être nyo moko o planifia ki te keno o koloba. Me, parce que ozo loba, o bimisa ba makambo mosusu oyo il fallait pas o loba. Ezala kabongo. Donc to sengi ka na mama Olive. Ba makambo wana keno e mataki e kitaki. Ata soki ba kote libino na ndako mbala sima. E ozala malamu ba garde na bino ba ya ko s'exprimer ba conseiller na bino ba ya ko s'exprimer ezala te ke no bino na yo na mobali na yo bo ya ko s'exprimer ka e ozala bien te parce que na koloba mutu nyonso ko tia attention na ekuna suko soki bobeti si batu mabaku e ozala bien te. Congolais, Congolaises, partout, aux alikota la biso, to yelio, offre oyo, ezali na kati ya maluku, vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15, awa na kati ya commune ya maluku, ba terrain o ezali kitoko, ezali na emplacement ya bien, ezali plat, ezali ba terrain oyo, ezali na problème ata mon côté. Ande kona biso ozali kotala biso, kontakte biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino, kontakte biso po na ba précision. Ba terrain oyo ezali kote kamana $350 ya pamba. Na $350 ya pamba ozui terrain na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit, soki ozo somba
à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata aux alliés la possibilité il y a kofuta ndambu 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 ndambu. Voilà opportunité yango na porte yanda kuna yo contactez ba numéro na biso aux alliés affichés pour na beaucoup plus de détails.